Lingomba Etat islamique ya Afrika ya kati, ISCAP, emikumisi mpo na koboma basoda mitano ya Monusco mpe kobeta masasi mbala mibale na mampinga ma ekolo Congo democratique. Sango yango epesami na Site Intelligence Group eye epesaka sango ya ba jihadistes. Monusco mpe FARDC bandimi yango te mpe bapesi sango ya liwa lya soda moko ya kimia ya Indonesie mpe ya mosusu oyo azokaki na masasi. Monusco na FARDC balobi bitumba bizali nde na batomboki ba ADF. Parquet ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe esengi na police koluka na makasi Jeannot Muhima oyo azali komonana te wuto mokolo mwa mposo nsima na kokatelama etumbu ya mibu 2 mya misala makasi mpe 5 ya bopekisami makoki ma politiki. Minganga mya Jeannot Muhima bayanoli ete azali na lopitalo mpo na bokono bwa motema. Bikolo bizali kati na Nations Unies bindimi ete misolo misengeli na mobu moko mitikala na motango mwa milliard 6 na ndambo mpo na misala mya kimia na mboka pene na 15 na mokili mobimba. Boyokani bwango bosalamaki na butu ya lundi na mardi. MONUSCO mpe misala mya ONU na Soudan ya Ngele nde ezwaka misolo koleka. Commune ya Gombe ekobanda kofungolama moke moke kobanda mokolo mwa yambo mwa mposo moko ya kasi zando mpe zingazinga ekotikala ya kokangama, elobi mokambi ya engumba Kinshasa Gentiny Ngobila. Donald Trump amikumisi mpo na efelo na ndelo kati na Mexique na États-Unis ezali kotelemela COVID-19 na nguya. Président ya États-Unis akitaki lobi loleki na Yuma na Arizona na ntina ya kotala ndenge bakilometre 322 ya efelo etongami.